Mbote na bino bandeko, eza wa bino lisusu mama Henriette Kilumbu Shembo, azalaka na chaîne ya Henriette Kilumbu Shembo. Ezwi plus, ezwi plus. Natelemi lisusu mpona kobeta lisolo kaka. Toza na mois de la femme. Na mois de la femme, tokolobela mingi kaka makambo ya basi. Tolambaka mpe, bokota bokota, bokokuta yango. Oyo lisolo tokoti susu na mois de la femme oyo ezali nde eza teke mois de la femme mpo tolata maputa, tobina, tosepela. Bien sûr, eza mois de la femme ya bafemme nyonso ya monde. Eza mpe heure moko mpe topesani conseil, heure moko mpe tolobeli vie, tolobela likambo na vie. Bandeko, nasengi na bino mwa lisolo moko ezalaka mpe mwa conseil moko ezalaka. Bandeko, totika songisongi, kofinga, kosekana. Tozali awa ntango moto auti Afrike, totia biso babama ya poto ya kala na bamboka nyonso, soki na Paris nde ofandi, soki Australie, soki Italie, partout ofandi. Soki tomoni bato ya sika baye, mama, tokendaka koyamba bango na esengo nyonso. Ntango mosusu communauté koyebisa biso ke tokende koyamba mopaya, tokende koyamba mopaya na esengo nyonso. Ekomaka ntango tozokende koyamba bapaya, mopaya ayebi biso, toza na esengo. Lobi nango mosusu akobima, ayaki te to ayaki, akesi kosi epa mopaya na basika abi: "Omoni mama oyo abanda kobina wana? Oyo mama abanda kolamba na cuisine, oyo mama abanda kolobaka mingi wana, aza mama mabe. Keba, keba na ye." Ndenge oye na mboko, azalaka songisongi monene, abomaka mabala. Me ya ye mabe alobeli te. Toyebani bamama, toyebi bamama baza na bacaractère wana. Mpe na bapapa, omona mwasi mpe na mobali bakei, bakei mpe bato ya sika. Bato ya sika, faut bozalaka mayele mingi. Na nsima nango, ntango moto ya sika kofanda, atali, akomi bacaractère ya bato. Ata abi: "Omoni mama oyo babisaki ngai oyo ta, mama ngo babisaki ngai oyo aza na ye bien, mais bango bayelaki so masolo ya bato awa, bango nzoka nde baza mabe koleka. Omoni mama babisaki bino, akomi komesana na bino bote comportement nde bokuti nde mosusu." Oyo baza na habitude wana, botika. Soki oza na Australie, oza na Belgique, oza na Paris, oza na Allemagne, oza na New Zealand, partout ozali, soki oza na habitude wana, tika mama, eza bien te mpona vie mpe mpona mwasi to elenge mobali. Na nsima yango, ezalaka ta mosusu na mboka yango tofandi, ndenge tofandi boye, tozalaka na famille te, eh. Bafamille etikala na Congo, eh. Etikala na Balubumbashi, Kananga, Kinshasa. Mais ndenge tokutani na pota, soki na mboka Australie, soki na Belgique, soki na France, tokomi déjà famille. Mpo lelo soki moko na biso azwi problème, biso nyonso tokokimela te, bakosesa ndeko na biso. Ekozala par exemple moko azwi ata mwana libala, akende kobala. Bamama, botika songisongi. Boke kosalisa ndeko na bino kuna na libala mpo bokende kolamba, bofandi kaka na nkombo ya bato, bofandi mpe kaka lisusu na nkombo ya kolo ndako abengisi bino boya kolamba. Bobandi kotonga oyo biloko nini asombaki e libala yango, mwana yango azwi wapi? Kaka sika ye awa, bana na biso bazwi mabala te, kaka ye e akobala na mokolo, papa mokolo e akobala na mokolo, akobala na mwana moke. Mama, bolingi ekipaka te. Soki akenda kolinga, bozalaki molinga, abengaki bino nde boya kosalisa ye na kolobaloba, na kotonga kaka na sa moto wana, kolobaloba, obosani na nzungu banda kolamba, kozikisa chips oyo bapa balinga kolia. Ekóma na feti kuna, chips ezokoka te mpo ozikisaki. Okoki kozikisa mbisi, oziki soso ekangami makasi, okoki kozikisa pondu ekangami, ekombisa ntina solo ya kolumba, solo ya pondu likolo ya kotonga. Kende osalisa. Kosalisa eza mpe libonde, eza mpe eza epa Nzambe, eza mpe eza neti eza libondeli. Mama babi tosalisana. Yo sikoyo soki ozokende kosalisana, ozokende kofingaka, kotongaka, Nzambe akokipe yango te. Nzambe akopesa mokongo. Kende kosalisaka na bonne foi, na bonne volonté. Kokende kosalisaka te mpo kende kosisaka baningano. E mama, mama nani, boyokaki lisolo ya mama wana e yindi, e yindi ya na Paris, e yindi na Château Rouge, e yindi na Matonge, e yindi na Italie. Likambo ya mama wana, mama bato kutu ayaki te, ata ayaki ata kolamba te, alobi ya kokende na feti, ntango feti kosila ya kosalisa. Eyindaki. Mama, nani nde abundaka te? Nani nde aswanaka te? Atombola mosapi. Eloba Yesu, alobi oyo asalaka kindumba te, abeta ya mwasi wana mabanga. Moko atelemaka. Yo oswanaka te, yo obundaka te, kaka masolo ya bato, mabala, bandako ya bato, yo otikali. Château Rouge, makambo na yo to ozokende makambo ya mabala ya bato. Oyo okaki likambo ya Papi, oyokaki likambo ya Vincent, basonaki na mwasi na ye, babundaki, babengaki polise. Ntango bakobongisa yo, kozala ntango okomona bango, yo moto banda kopesa lisolo, okosepela. Botika. Okokende matanga ndenge moko, olofanda na matanga, okoki koconsoler oyo moto akufisaki. Okoma okende kuna na motu wana aza na mpasi na motema, ozokende kotonga baninga mosusu. E mama nani na Mariette, namoni ye te, ayakani na matanga bato te, ye akaka mokolo ya suka mpona kolia. Yo mosala oli oconsoler moto wana aza na matanga mosusu, kaka kobalusaka miso, baka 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 koto oyo, otala oyo ayaki na oyo ayaki te, otala oyo amemaki kesi ya Coca, casier ya Coca, casier ya Fanta, casier ya mai, otala oyo amemaki basusu ba matungulu. Yo oyebi bato nyonso. Mosala okende na matanga na okoma kokende mikolo nyonso mpo omona banani bamemaka na bo bamemaki te. Mama, tika. Otala mpe banani bapesaki cotisation, etali yo te. Cotisation eza eloko ya communauté, nde ya komiorganiser, baprésident na basecrétaire bakoko. Mais yo miso nokaka baka baka, yo moto oza na habitude wana, tika. Nazongeli habitude oyo omoni bapaya baye, okende kotongaka baninga, olie okende olakisa mopaya no, olobi ke awa basalaka boye na mboka na biso ya Belgique, ezalaka boye, ya France ezalaka boye, Allemagne boye. Olakisi ye bashopping, ndenge akoshopping biloko, ndenge basalaka biloko ya kopangwisa baréchaud, ya koclean bamurs. Yo okendaka se kaka kotonga. Mama, yango kotikaka se kotongaka. Yo nde oza parfait na mokili? Oyo moto aza parfait ta Père Jésus Christ. Yo moto okomiyoka, ezwi yo, esimbi, osalaka habitude wana. Tika habitude wana. Soki moninga aza na problème na kati ya ndako, ayebi, ah, nakepa moninga na ngai apesa nga ata lisungi, conseil. Yo ntango moninga akobimaka na ndako, apesi mokongo puku, bebe Fifi, oyokaki eyindaki, mama nayaki koyebisa yango ezoleka na ndako na ye. Ozobongisa to ozoboma, eh? Mutu soki akopesa yango, tomoni bapoto, bapapa mikolo baza te, mama mikolo baza te. Ozoconfier ke oyo papa mokolo, mama mokolo akoyesa likambo, mama na nde songisongi monene, nde ndoki monene. Yango nasengi na baninga, ifo kopona baninga. Moninga nini okopona? Kopona moninga intérêt te, kopona moninga te ntango moninga mosusu, ntango apasi boye, akimi yo. Yeba nani okobeta lisolo. Oyo baloba moninga malamu akobetela lisolo mpasi na yo, makambo na yo, eza Nzambe, eza moto ya mokili te. Moto ya mokili, fo kotala nani, mpo ntango ozokende, olobi koto, olobi koto, nani akopesa solution? Moto te akopesa solution, kaka yo moko. Bino bamama songisongi ye, tobeteli se te. Bato baye balobi na femme, na mois de la femme, fo koloba mama songisongi, badivision ya bafamille ya bato, koseka bana baninga, kotonga bana baninga, alataki boye, etali yo na nini, eh? Etali yo na nini, mama? Mois de la femme yango change. Soki omoni makambo nyonso nalobi wana, yo na kati ozalaka na mboka mpe nafandi, soki oyebi ke yo, tokotanga bakombo te mpo biso nyonso wana totonganaka. Soki ngai mama ezwi, nazalaka na habitude wana, natika. Mois de la femme, faut tochange. Soki oyebi ke yo ozalaka na mboka na ngai na Australie, osalaka mosala wana, komemaka makambo ya bato ya mabala, moto aye koconfier yo problème, apesi yo, ayebi so na telefone, yo mpo obengi mosusu, eyinda, eyindaki, oyokaki boye te. Bino basongisongi, botika, botika. Mbala nsima tobanda kobimisa bino na mboka. Ofandi, omoni songisongi azali, bimisa ye, mpo ntango bokobimisa bango, bakotika mosala wana. Mpe ifo kozalaka mutu nini okobenga na fête ya kolambela o, akoya kolambisa oyo ayeka mpona matongi, koloba makambo ya bato, olia, alamba biloko to ntango fête ezali kuna, ye mosala. Ntango fête ebandaka cucucucucu kaka boye, omonaki, tala azotiaka balinga manzaka, tala koti, tala ndenge aza kobina na mobala bato. Etali yo na nini? Yo soki olingaka kobina te, tika baninga babina. Yo oyaka na fête kaka otala banani babinaki, ndenge balataki biloko, ndenge balambaki biloko, bololo, mungu, pilipili, balambaki bien te. Yo okenda kosalisa, yo oyebi kolamba. Bato bosekaka ke bayebi misala te, baleki bino na mosala. Bino bato mikumisaka ke boza propre, bozalaka propre te. Batoilette na bino solo na kati ya bandako. Me soki okepa moto na bokendaka kotonga ye epai na aza bien posé, ndako ne posé, toilette ne kitoko, arepasa. Mosusu kuta ayebaka ata korepasa te elamba na ye te, ni caleçon ne, ni caleçon ya mobali. Eza kaka ndenge akosokola yango, azwi, atandi. Bamama, tochange, tochange. Bao baza na bitidi wana, botika. Soki tobeteli yango sete ke bato balekisi, bato baleki bilobaloba. Mama pasteur songi songi. Okopesa nini? Okolakisa bato ndenge bamama pasteur, tika songisongi. Mois de la femme wa pasteur, yo mpe change na bana na yo mpo otika matongi kosekaka bandimi sekere, bandimi nyonso libanda na kati ya. Tokocontinue mois de la femme, eza na makambo ebele, tokocontinue. Mbote na bino na bandeko nyonso, bomiabonner na Arrête Kilumbu Shembo TV. Ezwi, bomiabonner, bomiabonner, bokotakota, bakokuta masolo ya ndenge na ndenge na mois de la femme. Bambote na bino nyonso, na Nadine Bola, Papi Mbola, Bakisi Njora, bino nyonso, Vie News, Vie News News, bambote na yo, Bazoro Mabala, Cheval Blanche, Baanima Kwakala, bino nyonso, bambote na bino, topesi bino mbote. Eza wa bino mama Henriette Kilumbu. Bokota mpenza na chaîne na nga, bomiabonner, bokoka masolo nyonso ezali ya modèle nyonso, ya sans tabou, ya kolamba, ya conseil, ya mois de la femme surtout. Bokota, bamama, mbote na bino, bye. Bye.